penza temo pesi pesu papa ezali temo moko ya mutuya. Olobeli biso temo ya lelo que pourquoi Dieu permettait-il encore les épreuves. Oleki na biso na ba exemple ebele ya Jonas, ya Job. Olobeli biso ete mutu nyonso po akoma ndenge tokomi lelo mingi po tokangama na Nzambe toleki na ba preuve ya solo. Olakisi biso basali biso ba mama peso tolingi totelema ebele po tokangama na Nzambe toleki na ba preuve ebele. Kasi mutuna na ngai ezali boye ya solo lelo pona kokoma eloko oyo neti nga ndenge nazali boye nalekaki na ba preuve ebele. Nazaki mutu moko tunazolinga makambo ya Nzambe te, nakomaki pona koma boye nasali ba accident makambo ebele na ndako naye komona ke eloko moko eleki Nzambe ezali te nakimeli epa Nzambe. Ti lelo nakomi motei ya ba mama soki ba mama bazana ba problème eloko ya liboso na mimaka bango ke toyeba Nzambe. Kasi oye kokoma na biso ke ndenge opesi biso exemple ndenge ozalaki ba épreuve oyo pe olekaki na ki jeunesse na yo, ndenge des fois ozalaki okende na ba période ya pasi ndenge okutanaki na nzala ya solo. Tozana na mokili oyo mikolo oyo nzala ezali, tozana na baposo wana po biso pe toleka na ba preuve wana. Er moko tolala nzala na bana bandaku, er moko tolala libanda toke kokima kote ya famille po tokoma lelo ndenge eloko tozali aho. Me papa kosalisa oyo tokosalisana mutu azana nzala mutu azana pasi. Tozomona sikoyo batu mususu bazana pasi te baye kozwa pasi sikoyo community commerce moko neti bilanga. Okomona mutu mususu namonaka mutu mususu na ville mutu wana aza normal. Mutu wana chaque tongo alamukaka sokoli ake na ville alongoli bilambo ya lataka azwi polo moko azwi loboko na ye akotisi na kati ya polo akangi singa azwi chemise alati. Chaque jour batu bayokelaka mutu wana mawa bapesaka ye mbongo. Mukolo mususu baye koyeba eke papa wana azaka na loboko moko te aza na maboko mibale. Bato baza kopesa ye wana bakosala ndenge nini? Tozoleka na nzela omoni mama mususu na bana omoni ke bato wana baza na nzala. Ozoka penza susi ya kosalisa bato wana obimisi mbongo oza nango opesi. Er moko leki kote mususu omoni mama wana aza mutu apasi te avandi ler mususu na bari na mbongo wana azomela masanga. Tokosala ndenge nini po tozana motema ya kosalisa? C'est-à-dire, c'est pas pour comprendre que tu vas comprendre. Amen, amen. À partir de parce que azui prédication a résumé en gros, expliquer où y a comprendre. Nzambe apambolaye. To question à l'obi pour na bateau bazo se camoufler, azana est bien, alingi a sala lukuta. Quant à nous, na premier temps on a évité que mon toit sala va ventir. Alléluia. Na moni azana passe na évité que sala ventir. Na usungaye. Pour se na évité. Mais ce qui n'a ébité à ça va ventir. Nazaka obligé na sungaye te. Mais na ébité à ça na passe. Ce qui n'a pas ça na copé ça mais nazaka obligé te. Alléluia. Il y a une chose qu'il faut boyeba. Copé ça. Les appels mater monen. Copé ça et ça volontaire. Et où t'as na kati. Avant opé ça monte loko. Motema na yo SCP là. Bible dit que pesa te motema ezobo ya yo pesa te. Amen. Parce que Nzamba yebiki akoko freiner na ko pesa mususu eza ya mabe. Alléluia. Tina biso de kumoko. Ngana na yebaka ndenge banjim batu baya ko sambela awa. Pour que muntu abimisa quelque chose atana suka boye apesanga, il faut Nzamba simbaye. Son Nzamba simbi yete apesa te. Amen. Apesa yo te. Donc ceux qui ont moni muntu alinga pesa zo simbate azo pesa simbate ngai so na pesa loko na shelo boko na poto na pesa na moni baboyi na tiki yango na poche na pesa muntu mususu pona yo Nzamba boyi
kende sambela nzambe alimbisa masumu na yo po bato bamisa maboko pete bapesa yo. Amen, amen. Ça dit tant yo pesa contrôler na kati na yo. Kati ezoloba oui ou non. Amen, amen. Soko babi pesa avec joie. Ceux qui moni ezoboya ko pesa na nte. Peut-être nzambe alimi réserver en pona mutu mususu. Yo pesi wana o nzambe alingi opesa te. Même ya mama oyo. Bato basa aventure. Surtout ça tout début ya kana bakwana banzela na tuma boutique amike kumuna bato baye bato bazo na kamwa caisse. Bandeko haleluya, amen. Bandeko ngai na sambelaka pona bato babuzuka mabonza pona babola yango to na caisse oyo botia mabonza ba aventurier. Tant on a yebité na repesa, so na sina découvrir bien na repesa te. Parce que tant ozo pesa munteloko na tina. Ko pesa munteloko te we zanga tina. Engolo banini. Nga mutu bana kusenga mbongo. Kabila ngambongo na pesa boy muko musuna koti mbongo nazo pesa ya amela masanga. Na pesa osute ponga moko yanga moko mutu azana na boy kumela masanga pona nzambe yo so nazo pesa boy kumela masanga. Na pesa osute. Alléluia, alléluia. Papa nga mutuna nanga liboso na lingi na robela likamba confession ndenge onyati na sujet wana. Siko tokopesa confiance pas nani o tokoko confesser vraiment parce que naza moi lisolo mo amukuse o eleka na famille na nga moko. Naki na grand frère nanga. Grand frère wana azaki mokambi l'église moko songolo to bandaye ko prier. Grand frère wana azaki mokambi. Akomi siko na posa bala. ABC ba frère na bango. Alobi ke ngai na pointer cercle ngandi na bala. Tandis que sœur wana asa tubela ke pas pasteur na bango. Ke ngai nde na zaboye na longola bazemi 5 tout ça boye atubelo lenga tambusa evi na ezaki le passé na ye. Mais pasteur wana kangaki yango kaka. ABC bakambi nyonso ke sœur wana aza mobulu longola zemi tututu ndenge olingi obala ye te o risquer bobota te. ABC grand frère nanga wana aboyi pese wana si balingana ki mais tanga yoki pasteur na bango interdit ke ko bala yeta aza mobulu grand frère nanga tiki ser wana ake ko linga ser o bango balakisa ki abanda olata basutana milai comme au Kristo mais ser o wana ya linga ki abala to ebaki e fi wana di na banda olata ne mabe mais na ndenge na ye ser o ya ponaki ya basutani e ko sukela bango mabe ser en Christ to monaki espèce ser malam babalani tant babalani ser wana ya o ba monaki mo Kristo makambo asala grand frère ta mbongo esili aboyi grand frère ake kolinga mobali musuna momo tozoloba grand frère nanga kufa na souci ya ser wana baboti bana mibale ser wana bali na Brazzaville tout ça nyonso wana ba conduire en erreur pourquoi parce qu'il a confessé qui pas motamabe je ne sais pas to confesser pas nani parce que confession er moko eza bien mais to komina ko banga pona ko confesser parce que ba vont tirer baza trop. Merci. Vraiment, maman tabita lobil kambo mukete. Izali kambo munene. Amen. Izali kambo mukete oya lobiwana. Izama kambo izo salama. Isalama trop. Na ba place belé. Alléluia, alléluia. Na ba place belé na ndenge ke ceux qui basanza mi baza mirte. Makama bongo banda salam. Mitinga isori kamoko. Tango tu ya ko sambela Nzambe azana ba serviteur yache. Tant ngana ye nzamba lobi confie-toi à l'Éternel et à ses serviteurs. Je crois que mutusu ayaka awa azana confiance na pasteur cha oui ou non. Ce que azana confiance tembe oyaka wate. Le kola oyaka osukwa ki quand même pasteur cha azali quand même musa nzamba malam. D'après examen au sali. Parce qu'il y a plusieurs pasteurs, hein, des milliers de pasteurs na Kisasa. Tant yo ponyo ya awa dit oibi ke muto yo azana ndambo ya moi qui passait à moi bien parce que tout à 100% te. Amen. Est-ce que le kola oye déjà yo ozana poussa oyeba te que quand je vais faire ceci et kokende boy te na te soni kamoko na te abinol kamoko qui ne donner confiance à personne. Amen. Kope sa confiance na muto mokilité. Azala mobali na yo. Amen. Azala mwasi na yo. Mama wati solo. Muna zaki mwasi na ye. Tango apasa sani. Abwa. Bibi zoba kutuke.
Monto yo la na atio motema atio moto na tolo wana ko pesa confiance te. Azara mutu. Ko pesa confiance te. Même moi le pasteur, je suis qu'un homme. Je ne suis qu'un homme. Nalobaka chaque fois que éprouver les serviteurs de Dieu. Éprouver les esprits pour savoir s'ils sont de Dieu, car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. C'est-à-dire, même moi aussi, je ne vous demande pas de me faire confiance totale. Quand vous venez, vous êtes en train de m'éprouver chaque jour. C'est-à-dire, vous avez examiner. Vous avez examiner. Parce que je sais que dans le monde, bakambo izaka ebele. Makamusu ebimaka ya bakoseli mutu. Makamusu ebimaka ya solo. Alléluia, alléluia. Mutu moko alingia confesser pananga. Na tukoloba awa. Que les gens qui blaguent avec leur confession, okende kosala kindumba, balungulo trompe, babi kokubota sute. Obeti masole pas camarade na yo. Obeti masole pas voisin na bino. Obeti masole pas professeur na yo. Obeti pas collègue à classe. Bangonyo so bayepi. So oye pa na ngai. Okomesanga ngam. Tana lobaki o ezaki boy. Zokande pe ezaki bongote. Il y a d'autres personnes pe akoya na église azana poussa asambela te. Azana poussa à détruire l'église. Na tobelaki kuna balobaki boy. Mais soko landisi yango bien. Babenga frère wana avanda boy passer avanda boy ezaki bongote. Yango biso tellement que tu vanda na batu. Na stamona mama yebsinga e papa zaboya. Mais mukolo na kosona papa na maman. Papa j'ai raison. Et c'est combien de pays hein? Muninga beto li solo. Kinganya zaboya. Mais mukolo kuvanda na kingani wana. O comprendre kingani wana bazo ndende azaki malamu wende azaki mabe. Alors, ce que tant que tu es dans l'église, il faut que ça la examen. Parce que la confession, c'est votre vie. Alléluia. C'est votre propre secret à Kati. À ce moment-là, il faut y aller. Parce que pour que confession est simba, le pasteur, Azakaka, le collègue, il fallait la confession pas passer. Parce que la confession, il allait passer naïe. Mais ceux qui Azaki marié, Azaki bien boy, il fallait que même il pas mobile naïe bien moi naïe. Alors pour la confession de simba, il faut qu'il n'ait pas passé que confesser. Alors j'ai examiné mon pasteur. Amen, amen. Na examiné, na jugé na dossier wana, na trouvé que Aza incapable. Alors ceux qui ont examiné Moutou ou ont jugé Moutou, keba na ba bengi préjugé. Oui, ba préjugé. C'est pourquoi les bons jugements, c'est-à-dire il faut appeler votre pasteur, l'approcher. Bonjour pasteur, bonjour. Je vais te voir. Je suis tant au solo. L'homme de Dieu, ngana yi a pona bika. Mais kingana ebisinga ke yo olobaki boy. Na ya pona bika ngana tubela ka pana yo oyebisa est-ce que ngana confesser pana yo ndenge Amen. Alléluia. Et là comment que le cas moi mbali moko azovanda bazaka ba muso bazana na famille awa. Aye pana ngai papa nazana problème nande konanga ou bien maman nanga tozo kanate. Mais quand on ça comme conseil pour te yokan. J'étais là avec madame. Vous comprenez l'histoire wana? Parce que na madame. Nazana kamunande de konangai na maman nanga tozo kanate na ye pana yo opesa maman nanga conseil to yokan. Bowel nini? Maman lamba ki apesinga biloko kolia te. Olingi to yebisa mama kambo nso wi yebisa ye poto yokan. Na vandi. Na bengi mama. To vandi si mama. Mama mwana aye azana pusa boyokana. Aza ayebisinga boye, aza na pusa yo na ye boyokana bozala mutu moko. Ba wana bayebisinga te. Balungwe bakepa voisin mosusu kote nga pe na kotaka mingi. Ogine babisinga mabe. Tant ce qu'on a commis wana pe aza ba jugement moko ya préjugé te. Abengai l'homme de Dieu yaka. Yo za passer on a biso to confesser pas na yo. Na yo ki balobi boy. Eza ndengeni? Oui, c'est vrai. L'enfant était venu à Sengaki potok solola, tout bango en contact. Ayaki ko confesser te ayaki ko senga audience. Tant to bengi pour tout ça la audience, maman a supporté qui était maman ke koloba et puis nini mobulu. Mais c'est tout ce que nous avons dit à maman, ils que moi na sengi boyokana.
Ce n'est pas ça. Il faut faire attention. C'est pourquoi Satan a tambolaka. Ça la mission moko. Batu. Amen, amen. Va confesser tes. Les gens ne confessent pas. Mais de toutes les façons, quand moi je pars à l'église, si je vais confesser, ma fou na yo, beta ma solo na yo talingate. Ngasani. Nabika. Ceux qui n'ont confessé, n'a bien. Moi je serai sauvé. Le pasteur, ça lui concerne avec son Dieu. Alléluia, alléluia. Alors, sinon, n'a pas hésité pour nous confesser. Et après, n'a pas dit qu'à la bongo libéla, moi, n'a confessé sous. Exact. Je ne serai pas sauvé à cause des hommes. Alléluia, alléluia. C'est-à-dire, on n'a pas confiance au pasteur. On n'a pas confiance dans Moutumoko. Nous avons confiance dans Nzambe. Nazo to sa mobali nanga. Nazo koyoka makambo ayebisi ngai so mbala ngai bisanga ke mwasi na ngai ndenge nazabo nazaka na $10 eza te ke nasale confiance mais lokola nzamba alobi na tosa makambo ya koyebisa ngai na tosi au nom de Jésus amen pour na respecter mbala ngai na ndenge bisanga tozaka na $10 mais na kolinga na sambisa mingi te moi je reste place wana parce que moi j'ai confiance en Dieu amen amen yamba lobi l'amour ne soupçonne point. Parce que Nazali koyeba déjà que na lingiye na tosi na cadre bonzambe. C'est pourquoi dans ma camotel confession, si vous voulez confesser, il faut d'abord faire l'examen. Faire un jugement. Et sur vos jugements, il faut faire attention. Amen, amen. Il ne faut pas faire des préjugés, des conjectures. Ce sont des jugements où il y a pas préjugés. Au sali préjugé na yo, ba fundi muntu pa na yo. Na tribunal na yo au sambisi au condamné à mort. Alléluia. Pourtant que mouton na zawapi innocent na vérifier makambo ebele batu ba yebisanga pona batu. Na yeko koma komona ke non. Ngana koma ka so yebisanga makambo. Papa ngana ezai boy, ezai bongo. Oh, d'accord. Je vais l'appeler. Te papa non, je vais l'appeler. Likambo na sola ki na kingana ezaki ndenge nini. Ah, ezaki boy non, mon eza bien te, il faut que ça va boy. Ce n'est pas la fin du monde. Amen, amen. To solo na moninga makambo sa nini esi. Pamba te na kotika la dépotoir na yo, uya ko baka nga fulu na yo, baka biloko na bomba te. Amen, amen. Il faut na bimi pe nga pe na komi pe motema pikimi ya esili. Po ibisinga balobi nanga nga pe fona tona est-ce que lo baki na ebongo. Pamba te c'est ce qui se passe. Alléluia, alléluia. C'est pourquoi je vous prierai de faire vos jugements sur votre pasteur. C'est le jugement. Et ce jugement-là, ils ont un bon jugement. Pas de préjugés. Et avec ce jugement, ce que Mouniango, même si tu veux inviter votre pasteur, ce qui est concerné, s'il est accusé, et pas nayo, appelle-lui, à plaider. Amen. L'homme de Dieu vient plaider d'abord. Parce que moi, je vous ai autorisé même à me poser des questions, même en plein air. À combien plus fortes raisons, Pembeni? Amen, amen. Moi, je vais être jugé par vous. Parce que nous avons pour ça, tout sambisa, biso sur vérité, pour tout la sur la vérité. Alléluia, alléluia. Mais nous avons pas mon na biso, ils ont question moko ya black beaucoup de gens va confesser à sauter parce que ils savent que ce que confesser l'homme de Dieu a kobeta masolo. Amen, amen. Et comme il a même babiso, comme il a batubelé, mais ce qui importe, il faut seulement confesser pour être sauvé. Alléluia, alléluia. Oui, c'était. Il y avait encore une dame. Combien de temps pour mutu akoko umela na ba épreuve parce que natangi na mukanda na acte des apôtres na moni apôtre Pierre o azaki mokonzi ya ba apôtre nyonso nzamba tika ki na mokili et loko ane kamusaki nga mingi ke tango ba bengaki pone akende ko sambe pona Corneille na monaki ko bazolo ba kazo vende pa mutu mais bango vina bango mobimba nzamba kangaki bango kaka bongo bafanda kaka epa batu pote soki ke babongi lobi bakoya koboya nzambe yango pe na monaki pe susu epa ya nini apôtre Paul azaki na maladie wana umela kiti vi na ye mobimba siko nzamba tika ke kaka bongo azala bongo po soka longwe ablongwe maladie ko longwa na musana na ye nde question na ngangwana Dieu Zamba yebi biso malamu koleka biso moko.
nzambe ayebi ke Richard wana so na pesi kaka 5 millions de dollars akoma monoko. Nzambe ayebi nga kolekanga moko. Amen. Atanga na koti nzambe ke non, soki nazwi yango na kozala monoko te, ya yebi nga bien. Amen, amen. Akokomisa nga na niveau wana te, biso na komise wana akofinga nga. Akotia nga na niveau o na kokoma pour ça nini? Nzambe apesaka bato ba faiblesse. Ndenge apôtre Paul dit que na sepeli parce que ozotala ba passe nanga, otala ba faiblesse nanga. C'est-à-dire apeso faiblesse moko pour oyebake yo oza rien. Yango apôtre Paul dit na mi komisaka na ba faiblesse. Amen. Donc tant on a na faiblesse wana, nde nazo koma fort na makambo na nzambe. Lokola ba épreuve, ezo continue ko tindika ngai pona sambela, pona lokelongi na nzambe, pona kanga na nzambe. Nzambe soka moni alongole épreuve muke obosani ye, akomona ke yo so balongole épreuve ko bosana, e banda ko bakisa makaka. Mais ekozala te ke bato na bazaki bato moko très connu, bazaki na succès ya mokili. Amen, amen. Le plus connu, ba grande vedette, Pierre. Le tu ta Pierre. Il faut comprendre une chose. Abraham a le cas d'épreuve. Il y a mon nene. Mais Nzambe appelle ça Abraham promesse. Mais ba promesse, sinon, c'est appelle ça Abraham à mon angoté. Tant dans Hébreu 11. Nzambe a le dit, Abraham, ba promesse, sinon, c'est appelle ça à mon angoté. Tant oiseau vivre te. À mon angoté, tant oiseau à l'au-delà. Amen. Bien aimé, Yesu a le bien abisso tokozwa biloko mokili pe l'au-delà, la vie éternelle. Véritable kimia. Apôtre Paul lobi tokozwa vrai kimia kuna. Amen, amen. Tant tozana l'au-delà. Pour le moment, véritable kimia penza ezalaka te, ezaka ndengwana. Alléluia, alléluia. C'est-à-dire épreuve na biso et continuaka. Même si okomi pembe na liwa, tango kaka ozobosa na makambo na nzambe, nzambe fini kwa moke po ozonga na nzela okangama na ye. Alléluia, alléluia. C'est pourquoi nga na yokaka somo ya bato bakufaka na bakisida mbala moko pa akufi mbala moko. Ah, alaki ata muntu te kanomba moko bu nye omena muntu ya abeli mwa malaria kutu ya ko profiter Seigneur yo kanga mawana kufa bien akufi bien mais yo kama moko na kanona kobeta nano beta Jésus te osoke moni que ça passe makasi. C'est pourquoi il faut se préparer chaque jour. Alléluia, alléluia. Donc épreuve c'est notre vie et continuons ka parce qu'ils allaient promesse abi et azamba abi naba épreuve naba passe avant que ne tous pas makuna. Ah, il y avait une personne ici, il y a Kanano. La ligne na comprendre de comment maman pasteur auto na lobby épreuve est continuelle, oui. Mais Jésus, bah disciple à Jésus tant que si Jésus ba lobby, nous avons tout abandonné, que nous te suivons. Nous aurons quoi à retour? Jésus a dit lobby, vous aurez la richesse terrestre et la richesse céleste. C'est quoi la richesse en céleste? Ton moi na yangote. Parce que jusqu'à l'année, Pierre, Jacques, Banane, Bakoufa, tout le monde a dit que tout le monde a tambola tana mutu katoni. Ça c'est un. De deux, la ligne na tourne elo mususu. Mutu na normalement ezaboué. L'homme quand il confesse, au tindi biso lelo kito kende, s'il s'agit de confesser, il faut kende vers ces gens que nous avons offensés. Oui, c'est bien. Mais si cette personne-là n'a pas un cœur de pardonner, parce que na mona likamoro que mobali moko bazaya na mwasi na ye. Mwasi abotaka 3 bana libanda mazaki na kati ya mariage. Tango aboti bana wana akoti na koma alinga kufa atubele pa mobali na yalobi voilà mwana tel bazaya yote. Oh menga na bala yo officiellement comment fait-il que bana wana bazaya ngati? On a bana 5 bana misatu bazaya libanda ya papa kolo lopangu mi balende ya yo. Sikoyo aujourd'hui mobala yoki ka bongo abandi kotala na bana soka monika mwana habite mwana wakoza ande mwana kololo pango yeye ti eumeli vraiment mwasi ayeko bela akufi mobali wana asundoli bana azoso kipeli suna bana ti siko yango de père que basi mususu to bato belé bakoma ko banga ko confesser to ko kende ko confesser vers la personne que nous avons offensé de père que bakoko sala ye mabe yango wana parce que izana mukande Marc chapitre 10 verset 29 à 30. On va poser Jésus-Christ question. Pona biso tolandio tokozwa nini. Yesu alobi bokozwa 100% mukama awa na mokili na ba faire na bino na bandako bokozwa bandako bokozwa bato pe ya mokili tiso bakolinga pe bino.
après koloba nini bokozwa la vie éternelle et abi bobosana te bapasi ekozala. So totali bien apôtre Paul bazwa succès na mokili ya makasi basala ndenge bandeko balobaka oyo bazotuniza bastade azokende na nzela baotali succès bien aimé succès l'équipe nyonso basala mpenza basuccès ablak te na mokili bazwa mpe bambongo ya mingi me bango banda komipesa na biloko wana te banda kopesa na biloko wana te na ntango na bango soki baavion ezalaki mbele balinga bavoisin na avion mpo bavoisin na babato mpo ezalaki na ntango na bango soki mpe bajipe bien ezalaka mbele Paul mpe linga ntango na vrai jipe mais sikoyo bapasi ezalaki mingi kodomine na makambo na bango parceke banda koprêche vérité na mokili oyo bato balingi vérité te. Amen. Bien, mais au lieu de ne donnez pas les choses saintes aux champs. Cela veut dire quoi? Et ça passe ceux qui moi na yo assemble la kate, mobile na yo assemble la bien assemble la bien te, okende koye bisaye biloko abo centre. Ça ce sont des choses réservées aux saints. Ba centre na ba centre. Ceux qui mobile wana assemble la. C'est pourquoi moi si atali konyo mobile na ye c'est pourquoi on demande le pasteur pour azala katikati à étudier le dossier à comment batambouisa pour y azali mieux placé ya kusun kutuna nzambe tuke na kao ndengeni ponza bazoba na ba pasteur ndengeni batu oyo bolimbisi na senga pe limisi wapi na likolo na sens wana siko tuku mutu asai pa pasteur atesika mbona assemble la wapi o assemble la soko na église wana bayeba ka Jésus te vraiment tokoye bisaye loko mokote tolimbisi mama na biso na ndenge ya ba Kristo mambo sana nini esili ya kotika la bongo soki ye afrekantaka biso et ce sont des choses réservées seulement pour les enfants de Dieu. Amen, amen. Ils aiment le païen te. Alors soki papa assemble la cannabis ou bien maman assemble la cannabis, tu dis que maman asamuntu assemble la papa asamuntu assemble la tokoyi les paroles de Dieu. L'amour comprend tout, l'amour supporte tout, l'amour pardonne tout. Normalement, pour Dieu, loko oyo kokabulata libala ezate. Pour votre information, c'est ça pour Dieu. Mais nzamba alobi pour vous, pour na bino. Ce qui kamba kindumba esimbite tika mama pour le kamba kindumba pour na yo. Mais quant à Dieu, attaque nini rien peut koko séparer bat. Pour na nzambe tolimbi sama. Abi l'amour comprend tout, supporte tout, pardonne. Quelque part, nzamba le bana prophète Osée kende bala mwasi andumba. Tant pour Osée absene moi c'est ndumba mais bino bozaka bosaka kindumba mikolo nyonso boboyinga boke pa nzamba bapaya bozonge pa nanga nazoka bino te. Amen, amen. C'est pour te faire croire que Dieu pardonne. Dieu veut que tu sois pardon. Il sengeli to koma na ba niveau ba pardon wana pour te permettre baninga babika. Ce que biso baso koma nini moi ça tele mobile nanga ko simba so na lobi na kufi abombi akufi ce ko liwe a libela akepe wapti na enfer. Mais il faut que tu obéis sa vérité. Amen, amen. Mais il faut savoir, Isali, point moko ou Isali ya blague te. Alléluia. Pour comme la vérité, les lots, na seconde, maramono se changer. O comme yo e pas na bino, yo e pas na bango. Amen, amen. Hein? Isa ba blague te. Pour na kusala ba point wana, c'est pourquoi ba senga que il faut aller d'abord chez l'homme de Dieu. L'homme de Dieu peut avoir le temps d'étudier le dossier. Pour aller le dossier oyo na échoué en côté. Faut azaper communiquer dans Nzambe. Yo quand si moi ça mutabisana kama bongo, bien mbala mutabisana kama bongo, ngapena kembala moko to kena mbala moko te. Et sengi ba prière, ko sengi ko la ngonga ya Nzambe. Nzambe ayeba ka ngonga. Amen, amen. Pamba te to ko sala rêve. To panzi famille ya bato. Obi famille ezali ko mutu ya makasi na mokili oyo. Famille ezana bana mwasi baza famille mobimba yosko yo panzi ngo mbala moko, c'est très dangereux. Alléluia, alléluia. Alors c'est pourquoi ça demande de la sagesse. Vous la moqué, maman moko azakao. Pendant tout côté papa maman. Il y avait une dame ici. OK. Après tu zozonga boy. OK. Parce que peut-être Dieu bino na kubenga bino mwasi ma moqué. Ils ont permettre ma question ils ont posé mais ils allaient important pour que c'est la maman azuyate a changé question nae
Ok. Voilà, on m'a changé de question. Peut-être à cette réponse. Papa chante. Ok. Après, c'est à vous. Il y a une question que nous tenons pas voisin. Ma bena yangwana. Mon n'est pas voisin au bossa kana est côté mon côté question. Est-ce que vous avez bon ils a bon côté wana mabe. A baby c'est le 100 verset biblique. Alléluia bana nzambe. Amen. Merci pour la parole pasteur. Na ba épreuve ndongo o teibiso pour na ba épreuve et puis quelque part et là on a sepeli ali kamba famille au lobby. Nangana loba que tangu ozo ko parler sur ko sunga. Pona ko sunga batu. Il y a des fois ezana mutu mususu oyo asaye bisanga boye. Abi nangabi frère ngai na kola na pasi moko oyo ko comprendre te. Na lata coupe ya kotoboka na viva biloko moko te nga na ko sunga mutu te. Do yo pe il faut mona pasi mususu na sina okango pa mosali ya nzambe abike ya sali musali ya nzambe po akoma pasteur anyokwami lokwa ya nyokwami bongo c'est que biso nyonso to ye wana pe o to sa musala nzambe wana il faut to nyokwama pe ka lokola ye mususu alobi nini alobi frère ozo souffrir mikolo oza mbongo te oza possibilité te abi mais il faut bondela oyebi ke nga pe na tamo obo na souffrir makasi na bondela makasi après ko bondela na nga na ndo moninga lelo nde nazalia na ebite soko répondre nga nini pasteur. Apôtre Paul se poser question moko alobi eloko nini yo zanango oyo bapesi yo te. Nani abotama na mbongo? Nani abotama na mutuka bien lopango? Ou bien na bilamba azate? Biloko nyonso tozwi yango awa. Nzambe alobi eloko nini yo zanango na vie na yo Nzambe apesa yo te. Batu oyo bakolaka na pasi bake na ndenge ya mulili mpona kozwa mbongo bakabaka te. Soko oyo bakango te. Pourquoi? Mbongo bango bazwi pasi bake kobakisa su ya makasi. Ye moko ata na mbongo alalaka pongi te. Bino mais soki o comprendre vrai lipambolo Nzambe apesaka okomisa Nzambe tango ozata na mbongo muke ozolia olali pongi malamu. Il y a des gens bazana na mbongo balala pongi malamu te. Ba condition bazo pesa ye la butu pesa boye akokate kende bo mutu wana nzela to tango ye azo kanisa mbuya salaka akoko sunga mutu te. Amen. Alléluia. Ngana yiba to bongo. Ata mutu moko semoko na beta lisolo ngabi tango na kutana na ndeko na moko papa moko na kiko sala ye musala ya kusala na ndako na ya kibon ya kiboyi na ndako. Tokani na ye na kutravailler après une année akosanga na classe. Na sali première année akosinga classe te. Na bandi abina bakisa une année. Ba travaux ya makasi hein. Na sali susu une année mobimba. Et comme 2 ans. Ba travaux ni ndako wa munene azana mandako combien de chambres. Donc ba carreaux partout. Yo faut sur la muki 5 heures. Il faut tant bazoma na 6 heures, il faut mona carreaux na ezongil. Bana bosukola ndoko so babindi batindi wenze musika yo kende kana makolo mbangu. Donc nazo travailler pas na ye nazo tosal comme un chien. Mais après 2e année abisanga ke bakisa 3e année. Na abisanga moni ke yo ko tsaka ko sa te na communiquer lettre na biminga moko na sanini na ke. Tango azima bia oh petit okomona passe. Mais na sima to croisaye mkolo moko. Iza pona ogete menzamba sala kike aza na senga likolo na ndenge tokotalaka mukolo wana. Amen. Ayeko comprendre que nzamba saila kabato ata yo boye kosunga mutu wana. Yonga lobaka soki nga sengi onyongo pesinga te na kotika yo. Na yebi papa na bino kotia zalaka. Oya kela yo. Na kepa na nzambe mbongo na ngande kona wazwi. Na kepa nzambe na saki musaka na 2 ans pesinga te. Nzamba kozongisa. Me ngai na vi na nga
na sunga bana ebele pona mama classe na soutenir bana ebele ba ya famille ya boye azangi mineva na sali yango ebele na talité ke ngai kutu pona zo ata na sa travail ya 2 ans pamba ba futinga ta mineva ya mukete mais nga na sali pona yango. Cela veut dire que na comprenant que onga na zue uche pa nani umuna ka muntu akabakate soki azui akabakate ataza na mituka boni petit frère penza ya famille na bango ataza mwana papa leki na bino ay kotala azongi sans transport hein na kati hôtel no lpambo 5 véhicules zo zela pona habi manango atala na bana wapi mais petit frère ya famille azangi ata transport mbote na kotala bino mbote ba peso ke sovan nena zonga na yo. Il y a des gens comme ça. Ayoki mawate abio. Ngabe na manda souffrir. Wana motema ya se. Mitema ya likolo. Iza bongo te. Ça dit mutona okena en faire. Pour na olobakeno naza d'accord na maté na yo ti biso pendant semaine passée tine ozo continuer biso maté ya koleka na épreuve. Comme est-ce que naza d'accord na ngonde na ko prouvango. Eza na professeur mon côté ceux qui azope sa devoir te azope sa exercice te comment est-ce que aroyeba élève nini bazo comprendre les leçons na ba élève nini bazo maîtriser les leçons te. Sur confession sœur moko ko confesser pa na yo mabe na ye to kinduma na ya salaka bazi malongola et que frère pe moko église na yo to mwana na yo azan posa balaye aponte ka sœur wana o ko confesser pa na yo oroyebisa nini na pona sœur wana. Et troisième question ça en dehors à matière de l'église mort quelque part na yoka ba baza système ya offrande ordinaire, offrande d'évangélisation, offrande ya prophète, offrande ya liloba do ya kopambola liloba na offrande ya mosali na nzambe o ateya ki jourana dans différents na monde ana le chemin du salut ezarate donc ogolo banini sur yango et mususu eza prophète moro azaki na azoyebisa basali et ba serviteur non azoyebisa assemblée que babonga malobi ba ser baya tambo ya balata na ba jupe na ba tia ba siktis na kati po anxieux ozala makasi ako affecter bango grâce ako affecter bango onction na ye yango na question na ngezana. OK, notre bien-aimé demoiselle Alobi, différence entre châtiment et épreuve. Alléluia, alléluia. Normalement, châtiment ezali makambo o muntu azozwa azofuta pona masumu na ye. Donc il faut d'abord que tu aies mon châtiment dans le dictionnaire bien. Amen, amen. Ils ont kola ce que muntu asali mabe eloko oyo asala kola azofuta. Amen, amen. Pour le péché. Normalement, si tu veux makambo ya épreuve ezali souffrance oyo tozwaka lokola na formation. Amen. Ndenge mwana akendaka classe amonaka pasi ake classe kotambola kuzoba transport mwana wana azana ba épreuve bele na nzela makambo bele zalaka ndenge nzambe apesa biso correction azokipe masumu na biso te eza pona masumu te bato mosusu bazali asali lisumu te yebisanga Job asali lisumu nini. Amen, amen. Mais alekaki na pasi babinyo alekazaki éprouvé épreuve eza lokola ndenge bien-aimé trésor atikoloba papa atangi sur quoi linga poser question pour koyeba soki okoki est-ce que bolingo na yo eza ya bien ou bien eza ya lokuta. Amen, amen. Babali yo bapesi mbongo epa na bino abe mobali musu aye koya na sima yo kanisi bazomona otenzo kande bache torche bazotala yo kuno bandi koloba suma loba be wana pena lingaka ete kaka po azaki na mbongo kutuna lingaka na ngai ete nzokande ozo biso wana akena oyebisa ye tala lisolo wana bazotinda satan epa nani epa nzambe masolo so satan soki satan azo Job afinga aki Job afingi te il fallait Job afinga nzambe Job afingi nzambe te asoki Job afinga nzambe kaka nzambe yo na lembi yo satan ngaka batana mbango wa black te likolo alobi kutu alingaka na yo te. Amen, amen. Alors c'est important tokina oyo alobi soki mutu akonfese pananga eza mwasi eza la mobile presque alinga bala eza la mwana nga ou bien la frère ya église. Normalement en matière ya mabala nga na pesa bato ba conseil compliqué te parce que na mekango na muna esimbaka te na comprena
soki mwana mobali asamuni mwana mwasi tika bango bongo bakoyeba conséquence bango moko liboso na comprenant po naza na bana mibali ebele à l'église awa na basi pe ebele ona bana bango tamolai soki mwana nga mobali esaki namoni mwana mwasi wana mpona bala tokosambela kaka nzambe po ntango moto ayepa na nzambe ata azalaki na mabe nini nzambe azongisaka ye ata azali na baproblème nzambe atrovaka solution soki nayebi ke mwana mwasi oyo balingi babala aza na problème ya kekuta kobota te na comprendre ke mwana oyo nzambe aza na pusa baleke preuve monene peut-être bakoma basala nzambe minene peut-être nzambe osala miracle epa na bango mais nakoyebisa vérité wana te wana ezali vérité kaka mwasi moko asala nini ayebisa ye soki mwasi moko ayebisa ye te nakoyebisa ye te mais nakotuna yo kaka nzambe azoyebisa yo nini soki nzambe apesi nga vision peut-être abino yebisa bango boye mais nzambe azalaka trop sage alobaka likambo na façon ke atikela bino moko nini choix okomona yo moko esala papa na moi na ndoto lokola eza yango te boyeboyeboye sikoyo ozwi décision nini mpona alingi kaka tokende liboso parce que likambo ya mariage ezali likambo ya mutu ye moko alingi abala amen amen donc c'est pourquoi nga alobaka même dans ma vie ezala oza mwana nga ezala ndenge nini olingi obala so oponi etali yo na choix na yo nakosalela mwana choix te pamba te ntango yo ozoboya ye azokontinue kolinga bokoma na problème ndokoma ntango baye kobala mwasi na ye na ndako ekomi yo papa na mwasi na mobali na bozoka na susu bien te amen amen nga nayebi bokilo mosusu azoka na mwasi na papa na bino alinganga te bien ke tobana papa bino alinganga te omobi okande wana déjà faut pas le permettre alléluia biso baparent faut tika kote baparent paster aza parent akokende kopekisa likambo ya libala te ça va biso za baparent tokotaka makambo ya bongo te makambo ya bana baponani etali bango alleluya nzambe oyo ayebi akokoyebisa bino soki bosambelaka nzambe moko ayebi soki mwasi wana te bie mobali wana te me ngai nakokota wana te mpona ayebi so confession ya mutu ke non kobala ye te mpona boye te nzambe ye moko mutu ayebi koma bino bolingani amen amen parce que omoni conséquence même oyo mama oti koloba awa mutu soko alingi mwasi na ye bakolingana babota te eza makambo na bango na nzambe alleluya pe matia volume ko volume eza nse makasi babota te eza makambo na nzambe question asuka pasteur ayebisi bana nzambe ke boya dimanche oyo bafi balataka bacolant baza na bapantalon parce que onction ekozala makasi pour que ntango naosala service ata bozokoya naza na onction makasi tozotala ke non vraiment en réalité pasteur tozoyeba te eloko nini azobenga onction mpe nani ayebisaki ke lobi fo bato baye fo bakweya cedi nzambe asa ayebisaki ke bakweya mpona kokweya wana eza bato baza komeka bapuissance na bango toyebi makambo wana d'abord mingi ezalaka biloko ya bakatiere oyo basalaka mpona kopesa mouvement na kati ya église eza bonzambe te normalement soki nzambe alingi asala tika nzambe moko asala mais oyo deja bato base prépare yango namonaka mingi na ba TV omoni ntango bazokweya wana bango nyonso baza na bapantalon ata alati jipe ata alati liputa okomonaka bapantalon etikali c'est-à-dire basi bapreparaki ke yo kokweya biloko na ndenge wana alors kozala intimidé te na makambo na nzambe omona bato bazokweya omona lokola makambo ya sika te wana eza makambo meme bapaye ata moto atiata kosala yango eza grave te miracle ezali nde koka telema amen amen ok c'était ezaki avant na page c'était na tikalaki oui papa yaka micro est compris micro est après ma question c'est le qui koto to comme que mbang to kopesa bino meto ke mbang la question moko ezaki ndenge nini offrande à prophète oui c'est à poser question ya offrande à prophète normalement amen normalement bible zo baboy bato bazo prêcher bino bokabola na bango pe par na bino ndenge tozo prêcher boy nzamba zo ba yo pe okozwa par na yo ostenir biso et cause attendre tozo prêcher boy ozana mbongo bimbongo na kwenda uchata yo kucha même na offrande a mais apôtre Paul oyo apesi biso apesi Galates 6:6 alobi boy akoko forcer bato te mais bato faut basala ngo na motema na bango amen c'est pourquoi surtout on dit que forcer ngo et ko pesa mabe mais n'oublie pas que dans ozo sambela oza obligé obligatoire il faut que sunga bato yo bazo prêcher yo kaka na matin à te mo dimanche te amen
chaque fois otambolaka ozwi quelque chose kobosana te par ya bato wana oyo bateyaka yo. Soki ozobosana ngo osala erreur. Siko biso na le chemin to forçaka bato te. Toki mutu ayeba ke verset wana eza ko exister. Nzambe alobi soki ozopesa ye muke, ozopesa ye ofanda ngo ya muke, osemoke na Nzambe. Nde place a Bible ke basemokaka na Nzambe te. Eloko ozolona nde okosala nini? Okobuka. Ngelo ba ke chaque fois ozopambolama, siko osambelaka, il faut que soutenir ba serviteur de Dieu na mbongo na yo pe na misolo na yo. Mais siko so tokomi kotia ba kitunga elekimbe elebele, tokotia pe bato mal à l'aise. Amen amen. C'est quoi pour éviter mutu fois ba keza bongo, tant bazo prêcher après peut-être kotia on a offrande, peut-être ko zo enveloppe au komi kombo o isa na pesi pona mutei ou bien au komi o isa pona ko soutenir musala na Nzambe, isa rapé bien. Amen. Alléluia. Oui pourquoi? Ce qui opesi mbongo ya kosala musala Nzambe, pasteur akokolia yango te. Soki ali yango akomi muyibi. Faut comprendre. Akoma muyibi parce que azo bunda azala paye bien. Mais soki pe akomi mbongo pe na pesi pasteur alia. Na ndenge ate akabiso akolia. À ce moment-là, pasteur akokolia yango à l'aise. Pamba te pour bali yango, il faut na qu'est-ce qu'on a baloba. Oui, okokotika na boye, o basali boye, otikele pe na boye. Ah, pambate, moya uliango izalite. Parce que ma Nzambe est très logique. Alléluia, alléluia. So kena on ndenge ya u okoya mabe. Nzambe pe Nzambe ko ba yo ko moyi bambongo nanga, yo ko moyi bambongo nanga. C'est pourquoi ba offrande wana eza biblique. Mais so ba bi offrande à prophète, bazui Ancien Testament na Nouveau Testament basangisi, mais eza en biblique. Alléluia, alléluia. Papa? Merci papa. Nazo tuna mutuna ka moko na mateya otei lelo lobino Nzamba alekisa biso na ba épreuve ebele ya marke nyonso. Siko nangana yeba papa, est-ce que biso bato pe tokoko tia Nzambe na épreuve ndenge Malachi alobi to tokoko sala ngo te? Merci. Ah, maboko makasi pa likomona kolesa masia. Papa vraiment osimbi penza point moko moto ya makasi. Point moko moto ya makasi. Abi est-ce que biso pe tokoko tia Nzambe à l'épreuve? Oui. Amen. Toko Nzambe à l'épreuve. Épreuve, tout le monde en Ancien Testament, tu as dans Nouveau Testament. Parce que Malachi, azo makambo ya dîme. Na ba offrande. Même si tu regardes verset Malachi. Et le bi, tchanga à l'épreuve. Tout ça qui n'a prière te, oza quelque part au sala musala, mbongo ekoti, ozuma moko enveloppe pour quelque chose pour votre église, ou bien pour soutenir votre pasteur, ou bien pour na kustunga basali na Nzambe na kati église. Ukanisi choral nabino ya le chemin elata esala boye ukanisi eloko kwa malamu ukanisi instrument pona église ozaki bazo prêcher même oyoki prédication olobi na mbongo nanga na kosala boye ezako ochenzambe à l'épreuve. Amen. Et action wana mingi ba action de grâce tant osali action wana okomona Nzambe pe akotika na nyongo na yo te akolingaka sa nini azongisela yo. Alléluia, alléluia. Engelo ba ke kuchanzambe à l'épreuve ezali tango tout ça là-bas bien, vous avez pratiqué parole de Dieu avec joie. Mais il faut y avoir un exemple que eloko ozolo na ndeo sana nini ozobuka. OK ko tala muninga na hôpital, ezali eloko bien OK ko pesa ye. Otali na hôpital. Mais yo ozaki na mbongo ebele, ozongi ata 100 francs otikeli ete. Yo oloni bolingo, mukolo yo pe kobela, bayaka ko tala ka pamba. Vous comprenez que ça va pas na yos. Mukolo yo pe kobela, muto ka atali avandi pamba ti, apesi mbote pesa nini azongi. Mais ce que tu as dans l'hôpital, obimisi mbongo pe osala nini otiki oloni mibale eza bongo te yo pe mukolo yo pe kozwa problème okomona bato bazoya bakotika mbongo okomona mbongo kozwa koleka. Pourquoi? Parce que yo pe osalaka yango. Amen. C'est pourquoi balobi il faut kolona tango zolona nde okobuka. Alors Nzambe pambola papa nenga lobi toko tia pe Nzambe na épreuve parce que Nzambe pe alingi atiaka biso na ba épreuve. Tobengi journaliste pour te cotirer. Habité mateya eza na aspect spirituel mais eza pe na aspect moko social. Tango zoloba mwasi asala confiance na mobali te, mobali asala confiance na mwasi te. Omonte ke ba jeune marié bazali awa ba marié bazali awa. Mususu akoma mwa teti soki mobali alo e pasteur ko tolobaki to sala bino confiance te. Wana question na ngai liboso. Question na ngai mibale pasteur makambo ya muto ya koloba makambo asalaki onde komi ko kipeta muto ya koloba mabe moko boya asalaki
nzambe côté wana to éviter parce que nzambe azota la fonction ya temps que temps oyo muto akino ko loba likambo boete il faut préparer na moral par exemple surtout makama mibali o mobali abimaki mwa mingi libanda siko nzambe ayebisi ya ko loba wana zo kipepe temps we loba boye non seulement bokabwani mais obimita musu muto akopanzana wana nzambe atala kama fonction ya tante nazana na motuna moko eza en dehors ya Matéa oyo dimanche le 1er avril jour à Pâques nazaro landa RFI débat moko sur la chrétienté penseur moko aye koloba alobi il y a eu un conflit entre Jésus et Judas Iscariote. Alobi un jour Judas a posé la question à Jésus, n'est-ce pas tu es maître, tu as dit que tu vas apporter la solution à Mokili, mais que ferons-nous de ces pauvres? Jésus a répondu, les pauvres il y en aura toujours. Judas pensa tali, Jésus a compris, muto il a cop na ma pauvre elle est occupée en moté. Le penseur a dit c'est pourquoi l'argent au Judas tekelara Jésus a été utilisé dans un espace moro munene pour na basala bilanga que batu bazwa taya kolia parce que Jésus a ekina makamna ya mususu. Parce que merci pasteur. Maboko makasi maluko na kolesi masia. Na bandi na première question c'est la confiance. Mais à poser question à lobby dingi to lobby ezaki na parenthèse to lobby confiance to kosala on a batoté ezali maloba na ngate eza maloba eloba mina mukande ya Zacharie après eloba mi pas Jésus-Christ yemoko il faut ça Zacharie 7 quelque part revient 5 7 ozoba que kosala confiance na muto mokilité so bi muto mokili otikali yomoko batu nyonso baza batu ya mokili n'est-ce pas vrai so babi kosala confiance na mutu te c'est-à-dire moi na azana mutu mobali na azana mutu moi so azana mutu yo tikali yomo c'est-à-dire yo na nzambe confiance na mutu mususu te après ba continuer au lobby parce que mutu mokili akoko trahir yo Jésus-Christ tango ya ekoya a développer yango a lobby mwana mobali akoko trahir même papa na ye propre mwana mwasi akoko trahir pe mama na ye papa pe akoko trahir mwana. L'homme aura pour l'ennemi les gens de sa maison. Dans une même maison, c'est-à-dire bakoza la batu bovanda kandako ya famille ba propre même ba batu souvent na bango na bandako ndé sika tata ko côté la yo. Alors tu comprends que Jésus-Christ azaki na raison azana pousse tout ça la yé confiance. Le saut tout ça dit sur yé confiance. Moi elenge moi sina ndako libala. Nzamba zo senga ye nini pour ça les confiance. Nzamba sengi ye alinga mobali na ye abi mwasi abi mobali linga mobali mwasi tosa. N'est-ce pas vrai? Ce que mwasi akotosa te pona kubanga mobali. Mais azo tosa pour ça na confiance na nani? Na Nzambe. Abi que le kula ngaza na confiance na Nzambe na tosa ka mobali nanga pour que mobali nanga ata za mabe. Mais Nzambe oyo abina tosa ye wana ayibi ndenga kosala. Nzambe ko parce que mobali linga mwasi na yo. Etant mobali zo linga mwasi zate ke azana confiance. Eza pour Nzambe alobi na ye alinga ye. Pour Nzambe azo senga ye yango. Après Nzambe sengi l'amour comprend tout, supporte tout, pardonne tout. Elle dit papa azo pardonner mwasi na été parce que azana confiance te. C'est parce que Nzambe yazana confiance na Nzambe. Ayebi ke Nzambe akobatela mwasi yo comme malamu, nga linga ye kaka, Nzambe akobatela ya koya te, nga linga ka mwasi na ngai. Elle dit place wana bato batika na confiance na Nzambe. Nga na tali pe na vie na nga muke na ko même na vie na soto mitali papa bazali awa toza ba marié papa mitala malamu soki ozalaki ndenge ozalaki kala ozana na lokote bele mama linga yote amen amen bela linga yote soka lingi yo po Nzambe asali quelque chose asali po koma pe mutu parce que na dimite ke mwasi ya koko linga mutu aliboma na nzela ko linga ye jamais. Bon Nzambe aselo mutu aliboma yo kasi ke mwasi ko linga yote akopusa pembe na yote obengi akimi mbangu kaka mutu aliboma wana Nzambe asokola ye mai ala ses pantalons ala ses vestes apese musala avance na bureau kaka mwasi wa kimi akimbangu wana asana nini alandiye parce que mwasi wana azaya yo bien azaya Nzambe c'est pourquoi moyen ko sala confiance te o le kona zo bela boye mobali ngandi akozana ngai mwasi ngandi mutu azana ngate
soki nzambe abateli mutu wana te akokima yo. C'est pourquoi tout le monde a hôpital kuna bakimaka basi na bango, bakimaka bana na bango, bakimaka mibali na bango. Amen, amen. Awa sikoyo entre le bi ba jeune marié bobo ke ndokoloba te na ndako yango ba soko le bi ça dit yo comprendre maté até. Dit yo comprendre maté à mabe. C'est pourquoi muni ya songi biso po ba to comprendre yango malam. Alléluia, alléluia. Quand nani awa pas confession. Confession na mukanda acte 19 bibezolo baboy. Ba onyoso bandimelaki. Ba yaki ko tubela masumu na bango. Ba oyo ba pratique ba art magique ba déposer ki yango liboso bantoma. Oui. Soki to boyi ko confesser to bongola na motema te. Bien mais alobi est-ce que c'est ngonga? Oui, il faut se préparer. On doit décision. Bibezo ba ke ngonga wana ozo wana ozo sikina kati ya kozela ngonga. Lobi okutana likambo yo kufi okena enfer parce que ba ozela ngonga. C'est pourquoi esengeli koyeba kozwa décision na lombango. Alléluia. Na lombango pona ko confesser. De quoi lobi il y a risque ebele. Mobali avant saka masina eboya encore mikolo makambo za passe na mokili bilamba asenge osombeli na koki kosomba te. Makambo zo senga na mokili na posala osana na yosana na kokisi yango te. Bandoko banda o na kendaki na bimaki. Okomi mana pota na mutu te. Oui. Bien mais azana raison. Tala na makambo za difficile po batela mama na ndako il faut bondela parce que vieux za passe. Ba besoin na yo kokisi te. Obandi masolo susu ke obimaki kuna obike eza risque. Mais na lobaki bien. Avant oyo balikambo oyo na noko bongola motema. So bongoli motema oko confession pas pasteur. Pour que pasteur a trouvé solution ni boko sala pona boko mais pas madame na yo. Mais madame peyaza la mutu asambelaka. Amen. Po isa makamuka ya kosokolo bango na ndenge ya pamba bote ko na olobi bo sisi obimi okutanda ko aza susu te akepa na bango. Et comme problème susu. C'est pourquoi esenga ka ko bondela pe ko tia musa nzambe na kati pour que bo trouver solution ya malamu. Alobi mukolapak comment un expert abanda ko makambo pak. Oui, nanda ba documentaire rebelle. Soko zo nanda ba documentaire ya ba expert, ba philosophe, ba nani ba grand savant ebele bandimakate puto que Jésus-Christ aza mwana nzambe. Amen. Balobaka izama ba chrétien. Ozoka thèse yazo pesa wana ezali contraire azobebisa Bible. Lisolo wana lekaki Yesu tango mwana mwasi aye kubuka malasi na makolo na ye. Amen. Judas abandi koloba. Mais oyo kisko ndenge philosophe wana abongisango expert wana achango na ndenge na ye. Judas abandi koloba na motema. Malasi oyo eza combien ba $300 ba $3000. Oyo bakokozwa bateki yango tosungi babola. Ndesko Yesu atali ye. Pone bozo yima. Ndesko Judas bavande kanye. Tant so bango Yesu ndia ko bisa Judas rabi. Judas ko bisa ke meto zaka pona ba malasi na to ko sunga babola. Ya tuni bango bozana babola mikolonyos. Ils a deux places aussi Yesu à répondre ndengan. Vous avez toujours des pauvres chaque jour. Bozana bango ka. C'est-à-dire ngai na koleka. Bino bokotika kana bola wana. Avant naya yo Judas osunga ki bangote. Olingi osunga bango kaka na malasi na nga balingi batianga na makolo. Ndeyo olingi otonga osunga babola. Bien-aimé, tika na episode solo wana. Ba ONG ezali belele na monde. Pona kosunga babola. Babola bomuna kambongo wana. Okomuna ONG ya munene. Ba millions ya uti poto ekomi awa. Pona mubola. Président ya ONG moko azui katikati. Azui etikala na bazongi si baola na sima. Bazoka bola katikati. Bazui saka moko wa masango. Basumbi basibaniki sango. Bake kopesa muntu vert ya poussière po asala mwa poto ya na. Babi tusungi babola. Lobi lisusu bake kosenga kuna babola bazokufa. Makambo ne bandile lote. E bandi na ntango ba Jésus. Ya Yesu alibisa ngo bino bozana babola mikolo nyonso. So bapisi na mbongo wana bosala makambo mosusu. Mais soki amonika muke oyo basala makambo na Nzambe fo bapesa mobola. Amen. C'est pourquoi tout le monde que wana ye masolo na zobeta eza masolo wana ko critiquer Jésus-Christ.
ya liboso na mokili soko okende même na RFI partout au tangi bazo fêter Pâques lokola la résurrection. Pourtant que en réalité la Pâques c'est la mort Jésus-Christ. Mais bango bazo fêter la résurrection. Mokili ezo sa pousser tendance ya ko modèle ko changer makambo et comme na ndenge na yango. Amen amen. Kulongola makambo na Bible pona ko changer na ndenge na yango. C'est pourquoi il faut faire attention. Bon, papa, question angeza par rapport à Matthieu, mais la question est linga tellement belle, personne n'a même tout passé. Mais on a posé question encore, par rapport il y a quelque part dans la Bible, on est comment là où il y a la présence de Dieu, il y a l'absence totale de l'ennemi. Ce qu'on a pas tant avant ça la mokilboy, na likolo kunage. Je suis persuadé qu'il y a toujours la présence de Nzambe. Mais comment est-ce que l'esprit wana ou côté là qui Satan qui a envié même Dieu parce que l'esprit est comme l'esprit mabé. Comment est-ce que l'esprit wana côté là qui a envié Nzambe donc présence de Nzambe est sous place wana te ou bien ndeni. Na pour na deuxième question c'est que est-ce que Nzambe a tchaki Satan une épreuve par rapport à Matthieu Lelo na réflexion ngana on a vu est-ce que Nzambe a Satan une épreuve ti lelo biso peut na biso ngoke ou bendeng na ina zonga nini mambo information journaliste à lobby a vu que non ndé bazo critiquer Jésus ba critiquer na radio ni na RFI au ba ivoirien ba benga ngo radio internationale de foutaise ata ba critiquer Jésus kuna biso etali biso te na ina pe frère a biso suite na yo tuno question na libanda openga suite ya frère wana o atika ki moi sina ba gelinga pa frère Moussous. Amen amen. Alléluia. Vous voyez que même na katia débat so ba le faut pas souffler mouké. Amen amen. Oui, ils ont ça ce cerveau moi si ma poke. Alléluia. OK. Vraiment, nous avons quelque part à terre, à part dans les chemins. Nulle part ailleurs. Hein? Nous n'avons pas moulayo. Bien, mais à poser question, à bien poser question est belle. Ah oui, n'engue balobi que si quand nous bazali, puis réalisali absence totale à Satan. Wana alobika pona koloba, à poser question, pourquoi tango Satan a zaki décision na lola? Tu comprends le komoko. Nzambe tango akeli Satan akelami lokola fils de Dieu. C'est-à-dire akelami lokola Nzambe. Donc Satan aza esprit oyo babenga Lucifer, monzoto ya tongo, ange de lumière. Vous comprenez comment Satan? C'est-à-dire bakela lokola angelo fils de Dieu. Le fils de Dieu, oya a tombo ke la kanzambe. Le fils de Dieu. So tangi ata na Jide, kuna bazo benga ba démon, na na leki suwana. OK. Ba benga ba démon, ba fils de Dieu. Alors, est-ce que tu comprends le komoko ya mutu makasi? Satan le diable a kelami avec volonté. Azali monstre te, azali nani, to benga nini? Azali automatique te. Donc azali kola roboté. Azali na liberté ya koloba oui ou non na linga nzambe bien na linga nzambe te. Ndenge bakela mutu ndenge pe azali mutu azali na chair, mutu azali na mibale, na nzoto na molimu. Ya azali molimu. Donc azali na liberté. C'est pourquoi tango azo travailler par nzambe, bible zo baké na kati ya motema na ye akanisaki. Tango akanisaki nde akanisi po ke akoma pe lokola nzambe asaki nanu yango akanisi ka pamba nde nzambe agir. C'est-à-dire que même biso lelo na mitema na biso tous na liberté ya koloba na nzambe oui ou non. Donc on se poser cette question. Le na jardin d'Éden tango Satan asola nyoka asola na Satan na Adam na Ève. Nzamba zalaki te. Dieu est omniprésent. Il était là, il était présent. Azaki kotika ndenge frère otikoloba ke
atala bolingo ya mutu pona ye po ya sataise bolingo mais atala eske mutu pe akopona ye lokola azaki nzambe malamu ayebaki mutu akokopona ye koma akokopona ye te nzambe asepelaki akela baetre oyo akokoswana na bango oyo akobeta ngo basolo oyo ape akoyokana na bango baswani bayokani yango mokwana alobaki na bible ezali makambo ya yaka lisusu c'est-à-dire okokoyepa na nzambe boswani na nzambe okisiliki okei après nzambe abi yaka lisusu oyo lisusu nzambe ayambi yo amen amen alors pona likambo c'était ça non votre question que Satan azaki à cause peut éprouver normalement tu peux comprendre qu'il y a des choses que Dieu nous a données amen pour te comprendre facilement il y a d'autres choses qui nous dépassent ils ont un niveau na bisoté donc où il y a biso ils ont la Bible Satan déjà azal le ennemi de Dieu ça le nom de Satan azaki ange de lumière fils de Dieu mais a se rebellé papa benganaï aza ennemi de Dieu mais ba bengana papa bengana atike na lola apesi ba place avanda azana ba royaume azana ba pouvoir papa atike ba pouvoir wana po papa azana droit alba lelo atumba yamba la moko akufi mais papa atiki ye bozo mon exemple tango Jésus a croisé na ba petit démon ba petit ba kena na Satan tango Yesu amoni bango atala bango miso bazo biso ce n'est pas le moment comment tala biso miso bondenge nini ngo sala biso mabe mais kuna balobaki sikote omoni Yesu peut comprendre bango pe bazo senga ye tokena bangulu abi bokende kasi na bangulu c'est-à-dire baza réservé bazo vivre basenga pe nzambe ba droit na bango nzambe atukela bango et toi toujours la place wana yango apporte pour lobby tobundaka na ba esprit méchant dans les lieux célestes contre des principautés c'est-à-dire pouvoir ba royaume mokonzi roi vandi azo pe manzamba atiki ape mabongo aza mokonzi asa msana na ye nzamba zo permettre ye atiki ebongo c'est-à-dire que parce que azana épreuve là toyebi que épreuve à Satan ekoleka na royaume à 1000 ans na royaume à 1000 ans balobi Satan akozana na prison après prison à 1000 ans bakotona bakotala soki baya ko libérer ye pona kotala soki akoki konjima bible lobi ki akonjima kaka nzambe te suka baya kokanga ye ake na enfer ya libela amen amen maboko makasi pa lokumu na kolesi masia bien aimé yaka to clôturer Matthieu te biso lelo pona ba épreuve mona ki na résumé ezalité parce que motunyo surtout alandaki yango mais côté na zo kendeza pona makambo ya kotubela na obéissance ya solo bible zo kolba keso mwana atosa baboti po na vine na se ezala bien pe au na pe na se amokili ezala makambo susu tokutanaka lelo tozo benga ba épreuve eza peut-être mabe tosali mutu bien mabe tosali baboti na biso retombe komi koya lelo eza épreuve naza na exemple moko naza na frère moko amankaki papa ne respect parce que papa ne alobele maba modiri ye amanfu akena ye era ake amoni musala ebebi makamilo sotu ebebi amoni eloko nini na osala susu ezalité azongi susu pa papa wana botaki ye mais era epona kosenga pardon asengi pardon ya solo mais ba soumettre na pratique moko eza en dehors la makambo na nzambe soki biso bana nzambe tokutana na makambo na tokosala ndenge nini po tosengi za bolimbisi mais papa alobike avant na limbisa peut-être okoleka na samba kolfosa ona bwaka soyi o lokota siko pona mwana na nzambe ya solo akoyi kosala nini libosa makambo wana merci maboko makasi pa lokumu na kolesi masia alléluia nzamba pambola papa Mike pour la question oyo ya mutio makasi bien aimé soki ekomike osaki mabe parce que eloko kanga bwana wana ezali maloba papa na bango te ezali maloba na nzambe maloba nzambe lobi oyo ya manke baboti respect akopambola mate pe akoumela na mokili te alléluia soki o manke baboti na respect o sentir que ozo pambola mate eza maloba nani amen maloba nani papa ye moko boy sans nzambe maloba na eza zéro esa eloko te maloba na ezozwa makasi po nzambe alobi po ntango papa azo modire biso en dehors ya volonté ya nzambe bible ezoba ke malédiction ezangi cause ezani le oui papa moko mpe akoko modire mwana kaka makambo nini yo osambela na le chemin nga ndenge osambela na giza na le chemin wana te
mwana bibi ngana okendaka na église wana yo kisa na église wana te mwana aza mukolo aza genre 18 ans opekisi ye mwana pe abanda okendaka na église ayo lokolo okenda na église wana na modiri yo sans effet ata modiri du matin au soir ça est le côté pour mwana aza dans le vrai amen. C'est pourquoi ceux qui nazongi pona kosenga bolimbisi na yebi ke nazongi pona nzambe po nzambe alobi mwana atosa baboti soki na yepa kosenga siko bolimbisi pa papa alobi na ngai kote na sa makolo na bokele so na miso so papa ngana ye au nom de Jésus pona kosenga bolimbisi olimbisi nga kaka na kombo na nzambe mais na ndenge ba pratique bokoko na kosala te amen amen. Pourquoi? Parce que nzambe oyo oyo akangaki nga na bona ba pasi ye moko mutu akolibere ngai na ba pasi na nga parce que na mikitisi maboko pour le kuna koleso masia. Oui, je crois papa Janon tolingai toloba boye tant tozo tanga il faut to comprendre ka contexte oyo pasteur apeseli biso makomi po tozaka na confusion te depuis Matthieu oyo épreuve bandaki na ba version mususu ya ba verset mususu ezolobela tentation eza terme moko ezapé similaire na épreuve. Je pense que semaine okuna topé ça rappelle lumière wana ser moko tunaki awa différence ya châtiment na épreuve. Châtiment to tanga mo écriture moko muke po to pesa mo lumière muke tozo Hébreux chapitre 12 verset 5 amen. Et vous avez oublié l'exhortation qui vous est adressée comme à des fils. Mon fils, ne méprise pas les châtiments du Seigneur et ne perd pas courage lorsqu'il te reprend. Na ba version mususu awa place ya lorsqu'il te reprend eza ba épreuve batie ba souffrance o nzamba permettre eye la yo. Alléluia. Totanga siko Matthieu verset chapitre 25 verset 46. Tout le monde a kaka le même terme châtiment. Matthieu verset 25 chapitre 25 le verset 46. Totangi. Et ceux-ci iront au châtiment éternel, mais les justes à la vie éternelle. Amen. Ah, tout le monde le terme châtiment comme punition. Pour na ba oyo bazalaki injuste devant Nzambe. Mais dans Hébreux chapitre 12 verset 5, tout le monde yango châtiment comme preuve ya bolingo Nzambe tango azobeta fimbu. Tango azo permettre makambo ane la biso. Nzambe azobeta biso fimbu na cadre amour. C'est ça mon intervention pasteur. Nzamba pambola yo pona éclaircissement wana, maboko makasi pa lokumu na koleso masia. Et ezaki vraiment nécessaire. Amen amen. Ezaki vraiment nécessaire parce que ngana komisa ngobongote. Châtiment ngana na sens kaka ya punition. Amen amen. Ya masum. Mais koko tanga na Bible le ko na hébreu bazota c'est que ezob m'appelle le ko la na correction en Nzambe, oko sentir pasi moko douleur wana Nzamba pesi yango po obongo la motema. Alléluia alléluia. Tintolo ba que châtiment pour les païens ezali kufuta masum pona okenda enfer bato aboyi Nzambe. Mais pour les enfants de Dieu, ezali ba épreuve, ezali ba souffrance on Nzamba pesa bango po obongo la motema po baye banani Nzambe. Amen. Mais ils ont bien que châtiment, ils allaient pour la kufuta ya masum. Punition. Épreuve, ils allaient correction. Moment où ils ont azopé sa éducation, azopé même la pédagogie na pour obongo la motem. Je crois que nous avons continué avec les questions. Acclamez ma beaucoup ma casse par le commun à coller sur ma sia.